peuple de Dieu, na méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage to kobondela Père éternel papa na Yesu Masia to pamboli yo to kumisi yo to netoli kombo na yo to pamboli ki bosanto na yo. Mokonzi na bakonzi mokokisi na bilaka na tiki ngonga o na maboko na yo. O esimba bina yo eza na mobotoli te o esimba bina yo. Mokonzi moko te to pe nguya moko te akoki na kobotola. Na bebisi nyonso abokese na kombo na Yesu Masia. Saint-Esprit à contrôle. Amen. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. La méditation na biso na tongo na lelo poto kota na partage. Toro kene pas on a to sukaki wapi. Dans ce website no pas to sukaki to zotanga na livre. Il y a Exode. Na lo ba malembe pour place vraiment za confortable té. Exode chapitre 7 verset 26. Nous lisons. Ensuite, le Seigneur dit à Moïse, va trouver le Pharaon et déclarez-lui, le Seigneur t'ordonne de laisser partir son peuple pour qu'il puisse lui rendre un culte. Si tu refuses, il provoquera une invasion des grenouilles dans tout ton territoire. Elle peuplera dans le Nil. Elles le quitteront pour entrer dans ton palais, dans ta chambre à coucher, dans ton lit. Elles permettront chez les gens de ton entourage immédiat et chez tout ton peuple. Elles iront jusqu'à grimper sur toi-même, sur les gens de ton entourage et sur tous les membres de ton peuple. Le Seigneur dit encore à Moïse, ordonne à Aaron de tendre le bras et de diriger son bâton vers les arrières des canaux et des étangs. Afin que les grenouilles envahissent l'Égypte, Aaron tendit son bras en direction des cours d'eau d'Égypte. Des grenouilles en sortirent et recouvrèrent le pays. Le magicien, les Égyptiens accomplirent le même prodige grâce à leur pouvoir. Eux aussi firent sortir des grenouilles de partout. Des grenouilles partout dans le pays. Le Pharaon convoqua Moïse et Aaron leur dit, implore le Seigneur pour qu'il nous débarrasse de ces grenouilles. Moi et mon peuple, je les laisserai ensuite les Israélites aller lui offrir des sacrifices. Moïse lui répondit, à toi l'honneur. À toi l'honneur de fixer le moment où je dois prier pour toi, pour ton entourage et pour ton peuple. Je lui demanderai de vous débarrasser des grenouilles qui sont chez toi. Dans tes palais, il n'en restera dès lors que dans le nul. Fais-les demain, demanda le roi. Bien dit, Moïse, je ferai comme tu le demandes, afin que tu saches que personne n'est comparable au Seigneur notre Dieu. Les grenouilles se retirera de chez toi. Vous n'en serez débarrassé, toi, ton entourage et ton peuple. Il ne restera que dans le nul. Moïse et Aaron quittèrent le Pharaon, priant le Seigneur de délivrer Pharaon de l'invasion des grenouilles qui lui avait infligée. Et le Seigneur fit ce que Moïse lui demanda. Les grenouilles mourirent dans les maisons, dans le cour et dans les champs. On le fit tas innombrables et le pays en fit infecté. Lorsque le Pharaon vit qu'il y avait un temps de repris, il s'entêta comme le Seigneur l'avait annoncé à ne pas tenir compte de ses requêtes à Aaron. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Touti kolanda awa ndenge Pharaon akosi Moïse. Akosi Moïse, alobi Moïse. Longola ba grenouille oyo nzambe na yo atie longola ba grenouille, longola délivrer biso. Soki o délivrer biso tokosa ndenge nini? Soko délivrer biso tokosa ndenge nini soki o prier nzambe na longoli ba grenouille biso tokosa ndenge nini ngana peuple na nga tokotika ba Israélite bakende sambela na ngomba nde bongo akosaki
amoni pasi eleki Pharaon amoni pasi eleki akomi okosa alobi Moïse tolandi makomi tolandi na ebandeli ndenge Nzambe alobaki na Moïse alobi na Moïse yo na Aaron bokende lobi na ntongo epai ya Pharaon bokende oyebisa ye Pharaon soki okoyoka te oyo Nzambe alobi na yo soki okoyoka te ainsi dit l'Éternel Nzambe akofrape na mai ekobota bagrenouille ekobota partout tina ndako ya Pharaon partout donc tu dois accepter ya kotika bana Israël bakende ya alobi wapi na otika bango te mais ntango amoni ke makambo ekomi dangereux ntango amoni ke bagrenouille bakomi partout asali semblant obenga Moïse kende oyebisa peuple na yo kende kosambela Nzambe na yo alongola biso bagrenouille wana soki alongo biso ka bagrenouille wana nga na otika passage ya bana Israël bakende na bango nzoka nde akosaki Moïse abi pesanga jour na heure nga na prier Nzambe na ngai comme ça atika bango libre Moïse pa bandi ko prier bandeko langa Nzambe ayokeli ye mawa alongoli bagrenouille epai ya Pharaon mais comme Nzambe alingaki penda pesa Pharaon une bonne leçon Pharaon ayokai kati azongi lisusu asantete lisusu bien aimé dans le Seigneur amoni ke bagrenouille esili biso pe ekutanaka biso pe tofungola parenthèse o ekutanaka yo na ngai ta mosu oleki na baepreuve moko boye Nzambe alekisi yo po alakisa yo ke tala mwana ngai zonga na makolo na nga olekaki na maladi moko songolo belaki makasi okomaki pembeni ya liwa bato na Nzambe oyo bayebi Nzambe ata baseur obia bafrère obia yo moko obondelaki Nzambe otikaki nyonso ya mokili tomonaka nini ntango kaka Nzambe akosisa maladi wana ntango kaka Nzambe akodebloke situation wana omona moto azongi na ye azongi na ye makambo nyonso oyo abanda kosala soki abandaki kosala makambo nyonso ya mabe azongeli parce que akomi na bonne santé alleluya tomona yango ebele omona motu mosusu aosenga abi Nzambe na nga sunga ngai naza na bablocage ebele naza na besoin ya bablocage wana esila Nzambe mpe osala nini asungi ye alongoli ye na kati ya bablocage wana alongoli ye na kati ya bapauvreté wana alongoli ye na kati ya bafreinage wana omona motu wana lobi azongeli na ye ntango kaka ozwa mosala azongeli makambo nyonso abosani Nzambe abosani babitude ya malamu oyo alakaki Nzambe akosala abosani yango alobi nga okesu kosala nini nga mnasi nazwi na nga mosala boye nga mosusu asi nabiki na nga boye na banda oluka mwasi nazwi na banda oluka mobali nazwi na okesu kolukani epa ya Nzambe omona moto wana akimi Nzambe po anini azwi lobiko po anini azwi oyo abanda kosenga po anini azwi oyo abanda koluka bien aimé dans le Seigneur lokola ye asi azwi akomi ne ngando mpe boyokaka ngando ya ngando abi nasi nazwi oyo na banda oluka nasengai Nzambe mosala mpenga mosala nasengai Nzambe mabota mpenga mabota lokola nga asi naboti na koluka su Nzambe po anini nga asi naboti na ngai elo na banda osenga yango wana nasi nazwi yango nazwi mabota na nga elo ka nasengai Nzambe yango wana apesi nga sikoyo na okesu osala nini na okesu kosala nini bien aimé dans le Seigneur tozomona bato ebele na ingratitude oyo tozomona bato ebele na makambo oyo moto azalaki na blocage songolo aye epai ya Nzambe Nzambe asalisi ye afungoli makambo na ye nyonso okomona moto akomi susu lokola Pharaon moto azongi na ye lisusu me ntango mpasi mosusu ya makasi ekoya Nzambe akotala ye kaka akorépondre ye te parce que Nzambe arépondre ye bambala ebele Nzambe akangoli ye bambala ebele asengi baexcuse asengi boye ntango Nzambe kaka akodebloke situation na ye okomona moto wana akomi bungula moto wana akomi bungula on dirait ozebisa Nzambe ngam natindaki yo deblokele nga situation oyo moto wana akomi bungula bien aimé dans le Seigneur akomi oluka baraison kilikili ba excuse kilikili mosala na ngai ezozwa nga temps
moyen te na fuka mana bonde ya na ndako eza te moyen na tanga Bible eza te nazonga fatigué ndeni na otanga Bible nalamuka na tongo nazongi fatigué nazongi cassé moyen otanga Bible eza te moyen ofuka meza te donc a préféré kutu na sima musala meline moi moko moi moko moi bière moko ameli na ye wana azozwa temps ta reçoit na ba copine na ye wana azozwa temps ta kobenga na téléphone wana azozwa temps. Mais bien aimé dans le Seigneur, azozwa tante yako bonde la nzambe ata ye moko na ndako yako méditer parole de Dieu. Mais tant que ça na passe. Tant que ça na passe ya bonde la ki bien aimé. Tant que ça na passe ya sisa ko benga comme nzambe na ba kombo nyonso. Tant que ça na passe ko benga ba sai na nzambe. Tant que banai ko bota te belle famille banai ko finga ye. Asisa ki ba kombo nyonso, asisa ki ba prière nyonso. Mais maintenant, à cause de la nena bato, à solo la nena bato, ko solo na bato, à solo la nena bato, ko benga ba téléphone ko tonga benga kana ye, mais ta ko fuka mezate, à so na téléphone banda tongo ti butu et comme kana tangu moko muke, merci Seigneur Jésus, merci Dieu de gloire, eza quoi Pharaon, to moni Pharaon asengi ba pardon, longolanga na situation yo, bonela nzambe na yo. Tout le monde a appelé Batumusu Batindaka. Ba vrai pasteur, na ba faute. Pasteur Sunganga, bonela nzambe na kangolanga. So akangolinga na situation yo, nga na kosalela e. To labite ke so nzamba kangole to mona ba pasteur mingi, ozaka bijo sambele pa na été. Ozaka bijo sambele pa na été. Na ngwa lobi ke soki yo pasteur o sambeli nzambe toki soki papa pasteur exemple o sambeli mutu bien sûr. Mais mutasa aswa na ya ko luka pasa o sambela. Azaka obligé de s'embêter pas na yo. Mutaza na choix na ye bien aimé dans le Seigneur. Ba pasteur na biso o ya solo nzamba pambola bino. Toyebi ke tolinga pe to gagner ba âme. Mais so bikisi mutu ezate ka que mutu fo ya ko s'embêter pas na yo obligé te. Mutaza ka obligé te. Wana eza lokola bon na yebite nde na ko bengela ngo eza lokola comme business moko boye. Non, muta osambela place non salingi menza ba ko le batia loboko. Tomona ki pe apôtre Paul babikisa batebele me batebele balanda bango te. Yesu Masiya kutu abikisa ki mutu mo alinga landa ye alobi te yo kolanda nga te mais toi suis-moi. Yesu Masiya alobaki bongo abi yo kolanda nga te mais toi suis-moi alobaki bongo. Yesu Masiya alobaki bongo yo kolanda nga te mais yo kuna suis-moi. Mais abanei ko pona batuna ye les 12 apôtres Yesu Masiya mtobana opona bango eza kaka te soki mutu yo sambeleli mutu ana fwa ye epai na yo bien aimé yo sambeli mutu ana fwa koma ko sambele epai na yo ekomama bongo te. Mais soki nzambe asali ngolu eke mutu ana ya ko sambele epai na yo pourquoi pas gloire au Seigneur. Soki nzambe asali yo grâce eke mutu yo bondela ke epai na yo aya ko sambele epai na yo gloire au Seigneur. Mais ezate aza obligé ndenge kombonga komi obligé fo ya ka église okomi obenga yo monye nga asambelelaki ki yo siko yo obiki okimi te esengeli mutu wana continue ka ko fortifier ye mutu wana asambelaka chaque jour na ndako na ye asambelaka chaque jour akumisaka papa o fortifier kaka kopesa ye courage ma sœur kangama na nzambe. Koya église c'est bien bon mais kokama na nzambe leki susu na motuya koya église eza malamu mingi mais kokangama na nzambe eleki na motuya. Alléluia. Mutu fo akangama na nzambe. Alléluia. Koya église eza malamu makasi ngalinga mutu aya kobondela tosangana mais kokangama na nzambe eza nini eza na ngonga nyonso pe na ntango nyonso yo obondelaka nzambe na ngonga nyonso pe na ntango nyonso yo osengaka nzambe asunga yo na ngonga nyonso pe na ntango nyonso yo okumisaka nkolo na bibele eza kaka te na église. Bien aimé dans le Seigneur tozongi na sujet na biso Pharaon ye wana abongwani eza pe na bato babongwamaka lokola Pharaon ntango amoni pasi akomi olukelongi ya nzambe oyo na bomoi ntango amoni pasi makambo elekeli ye place akendeke pa nganga kuna eyindeli ye
azokoka lisu te bikila bapesaki azokoka lisu te aye koluka nzambe me ntango nzambe akobikisa ye ake koluka lisu banganga wana ake koluka lisusu bakisi mosusu po abotola mobali ya mutu azongi lisusu o te nabotolaka mobali ya mutu moko boye esimbaka ntango nakenda epa nganga moko boye tika nazonga lisu epa nganga wana nake lisusu asalelanga biloko bien aimé dans le Seigneur ozoyeba makambo ozosala ozoyeba place wana yo okomi ozonga lisusu basalela yo biloko basalela yo biloko nini bien aimé dans le Seigneur biloko nini lisusu olingi basalela yo nzambe alongola yo na stérilité kombo amela milangi ekomi kombo echange komi mama mapasa ozwaka suta ya kofukama te ya kotanga bible te okoma nde koseka bato baza bikomba oloteya bango ke nzambe na biso apesaka bana okomi koseka bato babalaka te mpo yo lelo obala ozalaki foulard na mutu chaque jour kokende olukaka basene na nzambe partout convention yoka te sikoyo nzambe apambola yo ale okomi koseka baselibatere okomi kolakisa kaka libagi boye bango nde baselibatere mobali yango mpe na ndako opesaka yo respect te yo ozalaki kaka na bezo okota na libala bayeba yo kaka fotokopi ozalaki na libala ntango ekoyinda kokoma pharaon te bondela nzambe na yo Moïse bongo nga na kotika yo bima bondela nzambe na yo bato babondeki mpona yo kutolobisaka bango su te okoma omona bango inutile bien aimé dans le Seigneur tozala na attitude ya baingrat te tozala na baatitude kaka te so oza na likambo nde oza koaproche moninga bato mosusu kutu na vie réelle aobenga moninga kaka na telefone soki aza na besoin na ye soki aza na besoin moninga te moninga abengi ya koyamba te bakomportema mosusu omona soki aza na besoin bakende kotika ye bake kotika ye ye soki moninga alingi abikende kotika nga bo apesaka toujours baexcuse lolenge ya bato baza lolenge la lolenge bien aimé dans le Seigneur lolenge ya bato nzambe aosenga biso tobongwama tolongwa na attitude ya baingratitude tolongwa na baattitude wana eza malamu te mpo na mwana na nzambe baattitude moko tanto plutôt lelo olobi boye elobi olobi boye Pharaon alobi Moïse bondela nzambe na yo mpo na ngai bondela nzambe na yo alongola malédiction na libota na nga soki nzambe na yo alongoli malédiction ngai nakotika libota na nga libota ya Israel nzoka nde na motema ezalaki pasi nde banda kosala ye pasi elekaki yango abandaki kokosa ntango balongolaki malédiction achange na ye bien aimé dans le Seigneur internet epesaka biso ta mingi te nzambe mpenza pambola biso tokutani lisusu amen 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 tobongisa bizaleli na biso tozala lokola Pharaon te tobongwamaka na ndenge ya malamu me na ndenge ya mabe te